Shalom, shalom, peuple de Dieu, mes bien-aimés dans les Seigneurs, Nzambe apambola yo, nous sommes dans la présence de Dieu, toujours dans le programme Nabiso, il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Sans plus tarder, tozo pesa Nzambe merci, Nzambe asangisi nga na yo na présence na ye, pe tozo tika programme alelo na maboko na Nzambe, tobondeli au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus, merci pour la grâce au salibiso, ya ko poussa na présence na yo na journée alelo. Nzambe na lola, to sengi mawa na yo, likolo ya vie ya moko na moko, o ya poussa ni na présence na yo na journée alelo. Tikete makila na yo Yesu Masia, ekende ko purifier pe ko sanctifier vie ya moko na moko kati na biso. Pe molimo na Nzambe to beleli yo, yaka yo tondisa biso na nguya, yaka yo disposer corps, âme, esprit na biso na présence na Nzambe. Po ete to zonga te lolenge to yaki au nom de Jésus. Yahweh to telemeli nyonso ya distraction, nyonso ya envoûtement, nyonso ya ba voyage de pensée, to repousser yango mosika na biso, pe to détruire puissance nango, to anéantir misa nango, et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh na moment où to sengi bobele présence na yo, nde se manifester kati na biso, nguya na yo, nde se manifester kati na biso, pe loboko na yo, nde sembola na vie ya moko na moko, o to poussani na présence na yo, po ete to mona loboko na yo, to tato la nguya na yo na kati ya ba vie na biso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, mes bien-aimés, vraiment, Nzamba pambola pour la disponibilité na yo. Ce que c'est la première fois na yo olandanga, mes bien-aimés, naza ko invité yo au s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Pour aux anaba notification, il y a un programme nyon surtout ndenge Nzambe azo tambisa biso na présence na ye. Peut partager pe vidéo pour permettre bande ko mususu ba ko rejoindre biso na kata programme tozana yango il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Et Nzamba pambola vraiment bande ko nyo surtout to bandaki na bango ensemble na programme oyo Nzamba pesa toujours makasi ya ko continuer ko poussa na présence ya Nzambe pe bande ko nyonso basa ko soutenir nga pour avancement ya musala na Nzambe partout au bozali vraiment Nzamba mona bino Nzamba pambola bino pe Nzambe apesa toujours makasi ya ko soutenir musala na Nzambe ekende liboso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oui mes bien-aimés, sans plus tarder, tozu ba Bible na biso, tozo tanga liloba na Nzambe, toza toujours ko continuer na message na biso o toza na yango. Toza toujours na livre ya Exode chapitre 3, tobandi na verset 5, tokosuki sati na 8e verset, nous lisons la parole de Dieu. Dieu dit, n'approche pas d'ici, ôte tes souliers de tes pieds, car les lieux sur lesquels tu te tiens est une terre sainte. Et il ajouta, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Moïse se cacha le visage, car il craignait de regarder Dieu. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris qu'elles lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter dans ces pays, dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, dans les lieux qu'habitent les Cananéens, les Étiens, les Amoréens, les Phérésiens, les Éviens et les Jébusiens. La parole du Seigneur. Oui, mes bien-aimés, Nzambe, après avoir kobenga Moïse, Moïse a répondu à qui appelle na Nzambe. Et Nzambe a dit koyebisa Moïse, alobi, longola ba sapatu oyo eza na makolo na yo, po ete opusa na présence na nga, parce que sika oyo ozali, eze sika oyo ebulisami. Mais bien aimé Nzambe alingi nga na yo lolenge tozali. Nzambe na lola abengi nga na yo lolenge tozali. Mais po ngai na yo tokota na dimension ya bonzambe, tokota na profondeur ya bonzambe, esengeli na ngai na yo to se débarrasser na makambu nyonso tu o eza digne te liboso na Nzambe, na makambu nyonso tu o eza agréable te na présence na Nzambe. Mais bien aimé dans le Seigneur, Nzambe o ngana yo tozobondela aza mosantu.
Bible lobi esengeli oyo nyonso bakopusana na epai na Nzambe bazala basantu lokola ye. Yango Nzambe azorekomande ngai na yo, alingi yo lolenge ozali, abengi yo lolenge ozali, mais mpo okota na profondeur ya bonzambe na ye, il faut longola nyonso ya mbindo oyo eza kati na yo. Bien-aimé, basapatu oyo ngai na yo tokolongola eza vie ya masumu, eza vie ya impurité, eza nyonso ezopesa Nzambe lokumu te. Yango esengeli ngai na yo to se débarrasser nango mpo tokota na profondeur ya bonzambe. Oui, tozobenga mabana na Nzambe, tozobondela, tozoluka Nzambe, mais mpo tokota na dimension ya kokoma na profondeur ya bonzambe, ya kosimba Nzambe, ya kopusa na Nzambe, esengeli to se débarrasser na b'impurité nyonso eza kati na biso, e wana nde tokomona monene na Nzambe na kati ya bavi na biso. Bien, mais Bible lobi na biso, après avoir Nzambe kolobela Moïse alongola basapatu na ye, Nzambe abandi ko se présenter, abandi ko mimonisa, abandi ko lakisa Moïse, Nzambe o aza liboso na yo, aza Nzambe o ya batata na yo, aza Nzambe a mimonisa ki na vie ya Abraham, aza Nzambe a mimonisa ki na vie ya Isaac, aza Nzambe o ya mimonisa ki na vie ya Jacob. Oui, mais bien aimé, Moïse tango ayoki ndenge Nzambe alobi na ye, Bible lobi Moïse akitisi motu na ye na se, abandi kobanga kopusana na présence ya Nzambe, abandi kobanga kotala Nzambe, parce que bien aimé, Bible lobi na biso na présence na Nzambe moto moko ta koki ko se résister. Bible lobi na biso liboso na Nzambe nyonso esengeli egumbama, nyonso esengeli s'incliner devant la présence de Dieu. Yango Moïse abombaki elongi na ye, agumbaki elongi na ye na se po akokaki te kotala grandeur ya Nzambe, akomprenaki ke Nzambe onga kutani na ye aza lokola banzambe nyonso te, aza lokola banzambe ya mokili te, aza le tout puissant, parce que Moïse ayebaki comment Nzambe a se manifestaki na vie Abraham, comment Nzambe a se manifestaki na vie Isaac pe na Jacob, akomprenaki ke Nzambe ona kutani na ye aza le tout puissant, aza Nzambe aza na nguya, aza Nzambe aza likolo na nyonso, ona koki te kotelema liboso na ye. Il faut ngai Moïse na ngumbama, il faut na bombe elongi na nga, ona koki te kotombola elongi na nga liboso na Nzambe, parce que puissance na Nzambe, présence na Nzambe, mutu moko te akoki ko se tenir liboso na Nzambe. Bien aimé, Bible lobi na biso Nzambe bandi koloba na Moïse, alobi ngai Nzambe namoni pasi ya peuple na nga, namoni souffrance ya peuple nanga o baza na kati ya Égypte. Bien aimé, peuple Israël pendant que bazaki na kati ya Égypte, Nzamba bandaki komona bango, parce que Nzambe aza omniprésent, Nzamba monaka partout, ata na se na mai, ata na zamba, ata na molili, Nzamba monaka. Et pendant que peuple Israël bandaki ko souffrir, mais bien aimé, Nzamba monaki pe Nzamba lobi namoni pasi na bango, namoni ko nyokoma na bango, nayoki ko ganga na bango, pe na moni lolenge nini bazoyoka pasi. Ngai Nzambe na yebi pasi wana, je connais ces douleurs, pasi na ngai na yo Nzamba yebi yango, konyokoma o tozo nyokoma Nzamba yebi yango, Nzamba zomona yango. Pe Nzambe alobi na verset 8, abi je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens. Oui, mais bien aimé, Nzambe yemoko akiti pona kokangola peuple na ye na maboko ya ba Égyptiens. Alléluia. Nzambe yemoko akiti à travers notre programme otozana yango ya 16 mois de prière. Nzambe akiti pona ko délivrer vie na ngai na yo à travers notre programme otozana yango ya 16 mois de prière. Nzambe akiti pona ko libérer vie ya ndeko moko, pona ko délivrer vie ya moko ya ndeko moko, pona ko bimisa ngai na yo na kati esclavagisme, pona ko bimisa ngai na yo na kati emprisonnement, pona ko longola ngai na yo na maboko ya batu mabe. Oh, voilà programme oh mes bien-aimés, eza Nzambe nda recommander biso à travers ces programmes. Nzambe linga kangola ngai na yo. Alléluia. À travers ces programmes, Nzamba linga libérer ngai na yo na maboko ya bato mabe o banyokoli biso, o banyokoli mabota na biso, pe baza toujours ko continuer ko faire souffrir biso. Na moment o ngana yo to bandaki kolela, na moment o ngana yo tozo ganga, Nzamba zo yoka, Nzamba zo mona à comprendre que douleur na ngai na yo ekomi na suka, ekomi tango o yemoko akiti poete akangola ngai na yo na maboko ya bato mabe o baza ko nyokola ba vie na biso. Oui, mais bien aimé, yoka liloba na Nzambe. Nzambe alobi akosuka kaka na kokangola ngai na yo te.
Bible dit, et pour les faire monter dans ces pays, dans un bon et vaste pays. Dans le pays qui coule le lait et le miel. Bien-aimé, ntango nzambe azokangola ngai na yo, azolongola ngai na yo na maboko ya bato mabe, eza te kaka mpo asuka wana, mais eza mpo azwa ngai na yo, amema ngai na yo na esika bonheur ezali. Eza mpo azwa ngai na yo, alongola biso na kati ya souffrance, alongola biso na esclavagisme, alongola biso na vie ya malheur, amema biso na esika ya bonheur, amema biso na esika ya élévation, amema ngai na yo na esika ya joie, amema ngai na yo na esika oyo tokozala na vie ya malamu. Bien-aimé, ntango nzambe azokangola yo na maboko ya bato nyonso tu oyo baza komaltraite vie na yo, eza mpo achanger destine na yo, eza mpo achanger mode de vie na yo, eza mpo achanger vie na yo. Mes bien-aimés, oyo nzambe azochanger vie ya moto moko, nzambe azodeplace vie ya moto moko, eza na moto moko oyo na journée ya lelo nzambe azochanger milie na ye. Alléluia. Eza na moto moko na journée ya lelo nzambe azochanger milie na ye, ozokite milie wana ya souffrance, ozokite milie wana esclavagisme, ozokite milie wana o batorturaka yo, ozolongwa na esika wana mpe nzambe azomema yo na esika ya kimia, mpe nzambe azomema yo na esika ya bonheur, nzambe azomema yo na esika okozala na esengo. Oui, mes bien-aimés, ce que vous dit melongo nanga loba amen au nom de Jésus. Et makambo tozo tanga mes bien-aimés, eza histoire te, eza makambo nzamba zo sana kata bomo ina yo. Bien-aimés, yoka iloba na nzambe suki wana te. Bible dit dans les liens qu'habitent les Cananéens, les Étiens, les Amoréens, les Phérésiens, les Éviens et les Jébusiens. Bien-aimé, place nzamba zo memangai na yo, omoni bisika oyo lula kana musika. Bisika oyo talaka, omonaka quelque non, ezaka kana race ya batu moko boye, o baza destiné ya kokoma ba PDG. Ezaka kana race ya batu moko boye, o bango defo bakomaka ba ministre. Ezaka kana race ya batu moko boye, o bango defo basomba mapangu, bango ne basomba mituka. Bien aimé, ezaka kapona bango te, lelo esika wana yo pozo kota. Lelo vi wana yo pozo banda ko vivre yango. Esika wana oyo lula kana musika, yo kanisi ezaka ka réservé pona ba Cananéen. Te mes bien-aimés, lelo nzambe pazo mema yo na dimension wana, nzambe pazo mema yo na esika wana, okanisaka kaka po batu bazala na mbongo, ezaka kaka na race ya batu moko boye, bango defo bazala na mbongo, bango defo bazala na bozwi, bango defo bazala na mituka, bango defo bamataka ba avion bakitaka. Mais bien-aimé, aujourd'hui c'est ton tour. Lelo pe tangu na yo ekoki, nzambe alinga sepelisa yo, ndenge batu mosusu pe ba sepelaka na vie. Oh, c'est possible mes bien-aimés. Nzambo ngana yo tozo bondela aza capable na nyonso eloko moko te mes bien-aimés o nzamba koninga sana bomo ina yo o moto mokila koki ko empêcher ye nani a ko empêcher loboko na nzambe po longola yo bisiko zali emema yo na élévation. Bien-aimés dans le Seigneur, bato yo lula kana musika nzamba linga komisa yo lokola bango. Osoki eza na quartier na bino omonaka batu o bango nde baza na bambongo baza na mituka bango nde bavie bonga okanisaki eza kaka réservé mpona bango. Mais aujourd'hui l'Éternel a parlé. Oh lelo mes bien-aimés, nzamba alobi likola moto moko, nzamba alobi likola vie ya ndeko moko ozolanda ngai. L'Éternel a dit, l'Éternel a dit pour ta vie. Nzamba alobi likola bomo ina yo, alobi azomema yo na mboka wana esika batu bavivaka bonheur. Nzamba alobi azomema yo na monde ya mariage, azolongola yo na vie ya célibataire, azomema yo pe esika o batu babala bazali. Nzamba azolongola yo na vie wana yoza nango ya stérilité, okanisi bato babota eza kaka réservé pona bango. Mais aujourd'hui l'Éternel a dit toi aussi okokota nesika wana.
mes bien-aimés, okanisi bato bakoma na bambongo, ezaka ka réservé pour la bango, mais aujourd'hui l'Éternel a parlé, l'Éternel a dit, alobi pona yo pe lelo eza mukolo na yo, tour na yo pe koki, tour na yo ya kosepele koki, mais bien-aimés banda ko bete maboko, loba merci Seigneur Jésus, loba merci Seigneur Jésus, banda ko saisir loba oyo, ezo kokisa manakata bomo ina yo, banda ko bete maboko place oza, loba merci Seigneur Jésus, je reçois ta parole, je reçois ta parole, oh l'Éternel des armées a parlé maintenant pour ta vie, ezo dépendre na yo te, mais ezo dépendre na nzambo ya lobi, parce que la Bible dit, nzambe tango alobaka, akokisa kabilaka na ye, aza mwana na moto te po akosa, nzambo azoloba na yo na journée ya lelo, aza moto te po awangana, il est fidèle à ses promesses, oh Job alobi, je reconnais que tu peux tout, eza na ndeko moko azo reconnaître que nzambe aza capable na bombo na ye, banda koloba gloire au Seigneur, loba gloire à Jésus, loba gloire à Jésus, car il peut tout dans ta vie, kota les taux à la beauté, kota la situation à la beauté, mais ta la grandeur ya nzambe, oh ya lobi na yo, azo mema yo na mboka ya bonheur. Ta la grandeur ya nzambe, oh ya lobi na yo, azo mema yo, pesika o batu ba sepelaka. Mais ta la grandeur ya nzambe, oh ya lobi na yo, azo kotisa yo na gloire. Azo kotisa yo na élévation. Azo pesa prospérité na kati ya bomo ina yo ezo banda kozala béni kaka na moment oyo parce que l'Éternel a parlé pour ta vie oya lobi na yo na mokola lelo me bien aimé aza moto te liloba na nzambe soki ebimaka pamba te kaka ndenge lilobo ebimi po banda ko changer destinée ya vie na yo ebandi po banda ko transformer vie na yo ezo banda ko transformer vie na yo ezo transformer vie ya bana na yo ezo kota na ndako na yo ezo kota na foyer na yo ezo kota na libota na yo ezo changer vie na yo ezo changer façon na yo ya ko vivre ezo changer façon na yo ya ko tambola ezo transformer vie na yo ezo mema yo na grandeur de l'élévation. Au nom de Jésus-Christ, mes bien-aimés, au sokozo ntimelongo nanga mes bien-aimés, banda ko pambola nzambe. Na moment o ngai na yo, toza ne lokote otokoki ko pesa na nzambe. Nzambo alobi ngai na yo, azo changer millier na biso, ngai na yo toko pesa ye nini. Nzambo alobi, azo zalisa biso pe lokola bato batombwama. Nzambo alobi na ngai na yo azo pambola pe ngai na yo lokola pambola bato mosusu nzambe wana toza neloka kopesa yete yango na moment o me bien aimé banda koloba merci Seigneur Jésus o eza na moto moko o azo comprendre tant ya nzambe na kati ya bomo na ye banda ko pambola nzambe soki eza na ndeko moko o azo comprendre dimension o nzambe azo mema vie na ye banda ko pambola nzambe soki eza na ndeko moko o azo comprendre niveau élevé on nzambe azomemela ye banda ko pambola nzambe na kati ya bomo na yo soki eza na moto moko o azo comprendre que nzambe azo changer millier na ye banda ko pambola nzambe na moment oyo soki eza na ndeko moko oyo azo comprendre que nzambe azo changer mode de vie na ye nzambe azo changer style de vie na ye banda ko pambola nzambe alléluia banda ko pambola nzambe banda ko loba merci Seigneur Jésus merci pour ta présence merci pour ta puissance parce que nguya na nzambe na moment oyo eza ko se manifester kaka ndenge ozo bondela nguya na nzambe ezo kota na kati ya bomo na yo ezo banda ko changer millier na yo ezo banda ko déplacer vie na yo ezo banda ko longola yo na vie ya souffrance ezo banda ko longola vie na yo na kati ya malheur esika wana o batu banyokwamaka yo kozala lisusu kuna te esika wana o batu balelaka yo ozo changer camp ozo changer millier banda ko pambola nzambe oyo a décidé ko changer millier na yo oyo a décidé ko changer millier na yo a décidé ko transformer vie na yo mais bien aimé banda ko pambola ya alléluia o aza nzambe aza na nguya aza nzambe aza capable aza nzambe oyo amonaki pasi na ngai na yo aza nzambe oyo ayokaki kolela na ngai na yo banda kopambola nzambe bien aimé
ongana yo tokopesa na nzambe nini, ngana yo tokofuta na nzambe nini, makambo nzambe azosalela ngai na yo moto moko te na se na moi oyo akoki kosala yango. O aza nzambe amimonisaka na baoyo balukaka ye. Bien-aimé, banda kotombola nzambe wana na moi ya lelo, banda kotombola nzambe wana tango alobaka akokisaka bilaka na ye. O bilaka na nzambe na kati ya bomoi na yo oyo alobeli yo na journée ya lelo, ye moko aza wana mpona kokokisa yango. Ezodépendre na yo te, ezodépendre na nzambe. Yo oza na temps te oluka lolenge nini ekosalema, me ngai na yo oyo toyebi et que l'Éternel a parlé, l'Éternel a dit, l'Éternel a décidé pour nos vies. Nzambe a décidé pour na ba famille na biso, Nzambe a décidé likolo ba vie na biso, alobi azo déplacer ba vie na biso, azo longola biso ne sika wana ya mawa, puis azo kotisa biso na vie ya esengo. Alléluia au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci pour ta présence dans nos vies. Merci pour ta puissance. Merci Seigneur Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ. Oui, mes bien-aimés, la Bible nous dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ngana yo toyoki liloba na Nzambe, esengeli ngai na yo siko, tobanda siko ko exercer foi na biso. Tobanda ko exercer foi na biso, po ete tomona loboko na Nzambe, banda siko par la foi. Banda ko bima lobana yoki liloba na Nzambe na kotika na lisusu na esika wana bato balelaka te. Lobanga na si na yoki deja liloba na Nzambe na kotika na lisusu na kati ya Egypte te, na kotika na lisusu na si ya torture ya Egypte te. Par la foi na bandi ko bima na vie esclavagisme pe nazo kende kokota na mboka ya bonheur esika o Nzambe azomemanga. Bien-aimé, banda ko déclarer, banda ko confesser yo so yoki liloba na Nzambe, vi na yo esengeli tika lolenge moko te. Banda ko exercer foi na yo, loba ko banda lelo, à partir de maintenant na bandi ko quitter na lie à souffrance, à partir de maintenant na bandi ko quitter na vie à malédiction, à partir de maintenant na bandi ko quitter na vie à pauvreté, à partir de maintenant na bandi ko quitter na vie à célibat, na vie à stérilité. Banda ko longwa le tawa no zalaki nango, banda ko longwa le sika wana uvandaki, banda ko se déplacer o liloba na Nzambe eza ko accompagner yo, nguya na Nzambe eza ko accompagner yo, banda ko se déplacer, banda ko longwa le sika esclavagisme. Par la foi, mes bien-aimés, banda ko bima na vie esclavagisme, na si ya torture ya Égyptien, pe banda ko kota na kati ya bonheur, banda ko kota na élévation, banda ko kota na réussite. Au nom de Jésus, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kaka ndeko zo déclarer, ezo sala mana bombo ina yo, ko banda lelo, ko vivre les sous malheur te, ko vivre les sous souffrance te, parce que la puissance de Dieu ezo déplacer vie na yo, ezo